Mbote na balandi nyonso tu ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki. Oye les Adassa chou de mon cœur. Oye. Lelo toyeli bino Cardozo mille esprits. En tout cas, bokozala décité, hein. Boyoka Cardozo, botala ye, bo consommer ye, hein. Cardozo face à Sila Bisalo Bekam, la maman des Abakuko. Donc mille esprits pe aye kopesa opinion, aye pe koloba. En tout cas, tobeleli ba Abakuk nyonso elongo na badasashu nyonso, bokende kokonsome filme na biso. Filme na biso eza tellement kitoko makasi. Lelo ezalaki 9e épisode, on croit que lobi eza 10e épisode. Les Abakuki oye, nani azokonsome filme na biso? Est-ce bozosepela na yango? En tout cas, oyo ezosalama na kati ya SB Maison de Production ekomi télé novelas. Aha, wana eza novelas. En tout cas, bato batalaka novelas, bocomprendre ke na kati ya SB bosote bapibi te. Na kati ya Dasa Temo TV, boyoka Cardozo. À Bruxelles, concert live, biso tu tokutana wana. Cardozo akozala, mama Josiane Nsimba exagère encore. 16 heures, Bruxelles, avec maman Josiane Nsimba exagère encore. C'est nano te, exagère encore. Mitumba etelemi, yaya. Longisa ngai, exagère encore. Kolele etili, yaya, bagusa yango. Donc exagère. À 16 heures. Na 16 heures, concert live na Bruxelles. Voilà, biso tokozala wana. À Bruxelles, concert live, biso tu tokutana wana. Cardozo akozala, mama Josiane Nsimba exagère encore. 16 heures, Bruxelles, avec maman Josiane Nsimba exagère encore. C'est nano te, exagère encore. Mitumba etelemi, yaya. Longisa ngai, exagère encore. Kolele etili, yaya, bagusa yango. Donc exagère. À 16 heures. Na 16 heures, concert live na Bruxelles. Voilà, biso tokozala wana. À Bruxelles, concert live, biso tu tokutana wana. Cardozo akozala, mama Josiane Nsimba exagère encore. 16 heures, Bruxelles, avec maman Josiane Nsimba exagère encore. C'est nano te, exagère encore. Mitumba etelemi, yaya. Longisa ngai, exagère encore. Kolele etili, yaya, bagusa yango. Donc exagère. À 16 heures. Na 16 heures, concert live na Bruxelles. Voilà, biso tokozala wana. À Bruxelles, concert live, biso tu tokutana wana. Cardozo akozala, mama Josiane Nsimba exagère encore. 16 heures, Bruxelles, avec maman Josiane Nsimba exagère encore. C'est nano te, exagère encore. Mitumba etelemi, yaya. Longisa ngai, exagère encore. Kolele etili, yaya, bagusa yango. Donc exagère. À 16 heures. Na 16 heures, concert live na Bruxelles. Voilà, biso tokozala wana. À Bruxelles, concert live, biso tu tokutana wana. Cardozo akozala, mama Josiane Nsimba exagère encore. 16 heures, Bruxelles, avec maman Josiane Nsimba exagère encore. C'est nano te, exagère encore. Mitumba etelemi, yaya. Longisa ngai, exagère encore. Kolele etili, yaya, bagusa yango. Donc exagère. À 16 heures. Na 16 heures, concert live na Bruxelles. Voilà, biso tokozala wana. À Bruxelles,. Concert live. Biso tout tokutana wana Cardozo akozala. Mama Josiane Nsimba. Exagère encore. 16h Bruxelles avec maman Josiane Nsimba. Exagère encore, c'est nano te exagère encore mitumba etelemi yaya longisa ngai exagère encore kolele etilili yaya bagusa yango donc exagère à 16h na 16h concert live na Bruxelles. Voilà, biso tokozala wana. Esika motema bopete mono yolele mama ya bana sila bisalu bo moto otema boloti sila bisalu mama sila bisalu fokuyo moto akelakelo mama ya bana babakuke baza wapi o Trésor Lutula, maître supérieur leki ya bato ya Kelor Lutula. Espoir mwana batama sila lokosu bienve na leli e mawa yaka e kuna manager Foda Liswa Likelele ndeka batabisana na alia na bienve na leli mawa bana bakebili ngume mono yo e Rachel Ngalula.